Lokwa na lobaki ko ko lamba ngune eloko nyoso ça dit pas ya bozwi na yo. Ah, njungwe ko zi système au kalinga po ebi mazeite. Po ezape na batu msusu baninga ya zeite. Yango il faut ko kalinga ngo. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Bote na balandi émission na biso lesa libota lelo to bongsaki po to sela bino elubu ya dongo dongo avant nan ko banda to pesi pe merci na nzambe na biso wa bateli biso pe akomsi biso suna mkolo lelo pe a permettre a pesi biso ta o poto e bana koleka na émission na biso a lelo to za ko préparer to lamba dongo dongo to bongsi to lamba dongo dongo bomoni ana sina bongisi dongo dongo na ngai. Ah, wa moi mbisi o na kotia na dongo dongo na bongisi mbisi na nga o eza mbisi ya ngolo okoki olamba ngo pe ata na musuni nyonso oyo osepeli ata soso ata ngombe sa depa ya makoki na omenga na bongisi na lamba dongo dongo na ngai na mwa mbisi ya ngolo awa na bongisi ba epice na ngai na bongisi tomate na ngai ndembi na ngai na ai na matungulu bomoni mwa likolo wana na baksi susu bambuma ya solo. Totie solo po tomate oto saleli ezaka ya mike mingi ezaka na sukali makasi yangwana to bakisi mwa solo po solo to yebezaka na mwa bololo emeka kolongola mwa sukali mukie po na dongo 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 eza ezo salisa ba maladie ebele tension estomac surtout pe lisusu na mikuwa to mona ra mingi mtu so abukani ba lobaraliera dongo dongo po epesa ape mikuwa na biso makasi. Na komi na moma na ngai ya préparation ya dongo dongo ah na zo tchandjungu na nga na moto na tchandjungu na nga na moto e chauffer ata pendant 1 minute na zo tcha mafuta na nga na njungu to baki mwa 1 minute po njungu na biso yeba na ko chauffer na tcha mafuta na ngai na moto kuna koma na tcha épice na nga mais mafuta elle fait chauffer. Zeyi il peut être na zeyi il faut zeyi wana ebima ndeto yeba kotia ba épice na biso dongo dongo eza malamu mingi pour la santé na biso pour na ko expliquer pour neti na tension ndenge dongo dongo eza boye ce qui a komela ka ndenge eza boye otie mai ozipi yango okoki kotia na quantité o ko kotia au moins 3 gobelets ya mai donc eko ma vraiment plein. O tiki yango boye ti lobi lobi na tongo okolongola ka ba dongo dongo oyo tongo olongola omona ngo esala vraiment zeyi mai wana ya zeyi tongo ozomela en tout cas esungaka makasi mpona tension et puis mpona estomac kolia yango pe boye ya kolamba pe koliaka yango d'habitude eza pe mabe mpenza te yango wana tobongiseki lelo tolamba dongo dongo namoni mafuta na biso echauffe. Et c'est ce que je veux dire. Je veux dire, épice na biso. Je veux na ngai. Je veux dire, épice na ngai. Je veux dire, épice na solo. Je veux dire, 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 je na dire, je veux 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 dire, oui, ça rappelle ma capacité à reçoit mais et puis ça a moins saveur moko ya bien donc on a tiré en haut ah na zo bala tomate na nga lokwa na tout a quitté na tiré on ka mibimba mibimba et en haut na o balo na on a zo fina fina on ka na kati ya moto na zo. Tout à tomate na ngai ka na moto tout à tomate na ngai po oya ya mikie boye za rapé na mwanga ipo
moi si kamingi ezape na ngai fo ebela vraiment ngai na ngwesi la ah la moto nde na oyeba kotia dongo dongo la ça ça pendant 15 minutes hein pour ebela vraiment bien ba kotia dongo dongo la bisu. Je suis un peu plus de bongo. Mais je suis tout à fait. Si vous machine, vous avez une épice, problème. Mais vous avez une épice. Il y a un autre thème, il y a beaucoup de gens qui sont en solo. Mais solo pèse bien la santé. Nous avons vu que c'est un soukali, un bololo. Et ça. Le petit camion est au cas pour moi. Ah, bon, mon ipenda sauce nangaï en tout cas. Et c'est mélangé bien. Bon, mon tomate est nika, mais on dirait que nanika qui a un avant à tiens ou na ma foute, mais naniki te ka na moto. Na otia non maïté, nanina tchesko, dongo dongo langai, on a balou la mope dongo dongo langai zo kalinga ma po. Tout le monde a système au kalinga po et bima zéité. Pour les appels à battre un sous balinga ya zéité, et on faut qu'on kalinga ou libosso. Tu tiens quand on fait un monde où kataki bokoko tiens on fait na mo na moi et kauki sous main na tiens na moi te na salika na kuka ni na moti zey na ngonya sous kuka ou kapo na yeko tiens mai nambi sinamwa ah na kuka ni na kuka dongo dongo nanga na basos nanga. Je suis en train de faire des choses. J'ai fait aussi. C'était un coup de malade de l'eau. Et c'était vraiment tension, estomac, mais coup à paix. C'est tout. Estomac. Pour ça, là, on a un système où on a maille, on a un coloba. C'est maille, là, ici, on a maille. On a un maille. Pardon, au long de l'eau, on a fait un peu de temps.
zaina biso luke ni malembe malembe na kusila balulango balulango ezake nazo baula po esik sanjung na biso na seti yango nazana ka pona balulango akoye kotika pe ata mwa minisi muke me nakozonga kaka na kubalula yango zokalinga dango dango na biso na sosi ya tomati ya mbuma na matungulu na ndembi na ai na solo na biso omoni ata na obalula me nazopanja solo na ngai te solo na ngai ezaka ya mibimba po soki opanzi solo en tout cas bolole de ekota koma lokola tozolia kongo bolole mais tozolia dongo dongo yango nazobatela solo na ngai epasuka te epalamba maka na sosi wana azokalinga azotuta ai na biso bomoni yango elembi azofina yango sope ekoki nango kaka boye tobakisa makala te mpo moto mpe eza nango makasi ezokenda yango mpe na kobela mwaye tobakisa makala te namoni sikoyo solo na nga nzungu ekozika biloko mpe koko ozika bomoni mpe na ndenge na balolaki mafuta ebandaki komonana te sikoyo mafuta ebimi elatike biloko na biso esangani sikoyo nakomi na ntango natia mbisi na nga mpo natia yango mai mpo tokoma na ntango ya kolia yango nangi nabakisa sikoyo mbisi na nga mbisi na nga mpe nasi nabongisaki yango ntuka naboyaki kozala na retard bongisaki mbisi na ngai natie mbisi na ngai mbisi na ngai yango oyo oyo mbisi ya ngolo ngolo lokola nalobaki okoki kolamba yango na eloko nyonso sadepa ya bozwi na yo okoki kotia ata ngombe ata poisson nyonso kaka selo makoki na yo sikoyo namoni nakozwa mpenza esuta mingi te mpo ya kotika yango na moto nzungu ebandi odeklare deja ebandi ozika nangi natia yango mwa mai ekozala lokola mwa supu na biso kosi tobongisaki mpe mai na biso wana mai yango oyo naye sikoyo kotia na nzungu na biso okotia mingi mpenda te me biloko mpe ebonga mwa supu ezala biloko supu mpe ezalaka bien na sante ya moto ezobakisa mwa ndambo ya mai mpo biloko mpe ezwa temps ya kotoka eyeba mpe kobela bien mbisi solo na biso na dongo dongo eyeba mpe kobela bien po tokomi na ntango natia mwa mungwa na nga na kotia na nga mpe mungwa mingi te po toyebi tokoma mingi bato ya baregime ya mungwa mungwa na biso totiaka na mezi biloko ebonga malamu mungwa eyokana te ke mungwa eleka mungwa so eyokani te moto akoki kobakisa ata sel de table mai soki eleki ata obakisi mai en tout cas mungwa wana esilaka te yango natiekaka mwa ndambo ya mungwa na nga wana baloli lisusu mpo
Maman Andrea, na bakoko na ngai bambote belé na bosanité mon ami de l'école ya sai fiston ma finga bisiko za bambote na yo na mère Véro na bana tout na pesi no bambote belé yo mota ngomono e barake au collègue na ngai bekino boto faite bambote na ngai belé njamba pambo la bino nyoso bolanda rabiso ba nyoso balanda remission oyo mère Clara to pesi bambote moi si ya tonto Tali. Le professeur Bambote, le grand frère de Tonton et qui notre cordon. Bambote, nous en Goana. La bosse, elle me pète, caméraman, la bisso, Azaï, qui n'a pas de journée à l'élo. Tonton Brad, mon bal à Pembe, ou Mela Bambote, belé, merci. T'okoute un embalassi, ma paix. Bande cognon, ça au bazan a besoin à bisso. Attends, à la cérémonie, nion, ça. Tout ça, la paix service traiteur, tout ça, on a pour la bamaram tout. Ba cérémonie nyonso ozana besoin o lukabiso o kutana biso ba numéro na biso ezali to afficha ngo na émission na biso wana bomo na ba numéro na biso eza so boza besoin na biso en tout cas bobo ya te ko benga biso bo hésiter te tozana po na bino ba mambweze belé to salaka na pesi ba mbote belé bobo sala biso te ciao.
IHP Media, la chaîne qui vous édifie.